Remarque eza kutu te Charlie mbala liboso akende na Nigeria Ferre moto amemani Nigeria ya kobenga Ferre inconscient Ferre aza te mokolo mabele makolo kili neti stade ya biso 100 000 places 100 000 places wana ah wana kutu eloko te papa tobeta yango dada eh. ye kutu kotanga ye te asa sila moto asila bongo naza na droit ya kotanga ye te azoluka ajembela jembela kutu te bayokaka ye lisusu bizorbi yango wana ebeti ye nkuka ona album ko mokili eyebi papa oyo bafanatike nini na mboko kombo na bango bana sia na bafanatike nini soki akobeta 24 juin batya sikoyo ambulance na coin nakopanza eloko te papa charlie saint simple mwana matadi ayawa azalaka nini achange moni bato bachangeaka mbongo alinga kota neti na idéologie ya kokota aza babiloko eza ebele ba pour ne pas parler trop osomoni mpena moto adeye mpena neti papa ema na podium émotion ya bato baye te ko de soki misisa komeka kobeta le 24 juin akende mosika te akende azwa ambulance atya na coin basomaka cercueil basomaka deya libulu cimetière ye kutu bebe akomi ko masamba deba masamba deba eza epa bato okende na badefi epa bato sikoyo où est le mal où est le valise autrement dit tshilombo mpo ye aza tshilombo ah, aza mpena moto ya makasi tala ndenge bango basangani mpo bakweyisa mpena mwana nzambe esimba te ah, yaya tika na yo ah, bana bakoya lacoste eza greffe Lacoste eza griffe ya elamba donc kaka moto aza na elamba aa na kombo ya elamba qui dit mieux c'est-à-dire que asala mosala mpunda un communicateur sans, sans, sans azarrière soki babengaka bango ayarie Mesdames et messieurs, chers fidèles internautes, Baladia Echo RDC, bonjour et bonsoir par rapport à l'heure que vous allez suivre cette émission. Je crois que vous avez belé, hein, vous avez belé dans l'émission la Bino Echo RDC. Il y a plusieurs émissions, donc, mais aujourd'hui, euh, vous êtes là devant Monsieur Bob, donc euh, face à Bob, émission où ils ont la plaisir d'avoir tenir surtout, émission sans polémique, émission où il y a il y a il y a esengo, il y a elengi, oh bah surtout sur moni yango boye, bazui bakiti, bavandi. Je dis un grand merci à monsieur Jean Chibo Chibobo, qui est le patron, le visionnaire de cette chaîne. Papa Jean Chibo, je vous salue là où vous êtes. Et derrière la caméra, le réalisateur, le monteur, le maître, moi je l'appelle le maître, Yannick Chege derrière la caméra que je dis bonjour et bonsoir encore une fois de plus pour tout le monde. Awa donc compte la paix sous la pourquoi Azu bonsoir d'ailleurs. Merci à Yannick Chege. Merci à maman Joséphine euh, Bridger depuis la Suisse. Merci maman, merci pour tout. Alors euh, aujourd'hui, l'actualité qui règne dans la République démocratique du Congo et dans le monde entier, les actualités eza moko, eza bongo ya rendez-vous, photo promouvoir artiste na biso, photo tchaka bango main forte. Donc il y a qu'un seul rendez-vous, le rendez-vous est pour le 24 juin euh, 2023. Bango moko ba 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 gaulois ba gladiateur bazobenga yango fête de la musique donc euh, le 24 rendez-vous au stade des Martyrs avec la Jet Set de Ferre Gola. Voilà aujourd'hui euh, face à Bob Molema reçoit euh, parmi les piliers, les communicateurs de Ferre Gola, Jésus de Nuance, euh, alobara tellement sans crainte nde bomonaki Marc House ye aza su ye kutu balobaka aza plus que Marc House il s'appelle tout simplement Mukwa Tombolo hein? le bogard de la presse mobali oyo alingaka kotya poutre te di pembe que je dis bonjour Yaniko fungola biso na yamba ye yo o molema le suprême ouais bonjour na bayoutube bazo kotala biso Mukwa Tombolo mbanga danger lelo oyambami awa na kati ya Eco RDC première fois te te première fois te mais tozalaka zalaka na biso mais awa eza mbanga autorisé mbanga batya nkoo elembaka te mbanga batya mopeshipeshi ya koloba tokoloba ya koboya koloba tokoboya koloba Ouais. Ah, voilà. Merci beaucoup. En tout cas, euh, bato bazolanda yo nayebi ke chaîne na yo mpe eza eza kote kuna bato bazolanda yo. Oui, oui, sur Mukwa Ntombolo Télévision, en tout cas, na page Mukwa Ntombolo TV, na page Facebook, et puis na Instagram Bogard de la Presse, na TikTok Bogard de la Presse, en tout cas, toza partout, toza partout pour na koinformer mokili. mpona korelayer les informations sur l'artiste Ferre Gola Jésus de Nuance. Ok, merci beaucoup. Mokotombolo, programme santé à orchestre les années. Déjà, santé orchestre pepele ndenge eza boye, oye koyamba biso, tozokende répétition. Lelo eza jeudi, toye mpo tokende répétition. Mouvement eza pepele, tozokende mikili lundi, donc match ya bien, tozokende États-Unis. Eza solo? Oh. Confirmé. Bon, frère asalaka musique ya base, bato ya babase bayebani na mokili akeno kingani asalaka mpona base, kingani akosaka bato, kingani boyeboye. Frère moto ya babase te. Donc lundi, mikili sans plein en États-Unis. États-Unis, orchestre mouvement ou bien quelques personnes? Nayebi so ntina moto apakosaka motoki ya Ferre todie sikoyo na yango. Bato faut bayeba yango ke ane mobimba moto abeti concert ya cher na ndenge tolingi tosilisa ane oyo eza Ferre. Fally te, otobeta ba VIP. Combien? Abeti ba VIP. VIP wana? Bele bele. Oh, frère azobeta concert na États-Unis, ça c'est 1 dollar na 85 $ le 10 juin oyo. Le 10 juin? Oyo kaka. Donc lelo soki toza le premier, le 10 juin oyo frère azobeta ndule, ça c'est 1 dollar na 85 $ na kati ya États-Unis. So compare neti ndeni biso tobeta lisolo ya présent. Donc moto ya liboso na abeta ndule ya cher bongo na mwa oyo tozali, Ferre nano. Boni masango stade des Martyrs? Mpe mpe nakosakana te. Tolobaki déjà na mokili keno juin tokobimisa, tokofungola baplace ya billetterie. Je crois ti tokóma le 5 déjà pepele, bato bakosomba babillet na bango babumbi. Donc wana kutu ya koloba eza kutu to do match eza kitoko mpe leki. Ben, na moment oyo toza moment kaka ya motivation, sensibilisation et puis na encouragement ya bato bazala toujours prêt mpona kokota na stade des Martyrs. Le Bogard de Place, est-ce que vous que le stade des Martyrs a pris plus ou moins 80 000 places au Sangis, 100 000 places, c'est pas une mince affaire. Ya bouchon. Publicité, ils appellent ma capacité. Déjà, le monde est, là, est à l'arrêté. C'est-à-dire que mokili eyebi ke Ferre azobeta ndule. Eloko ya Nzambe asalelaka ngo publicité te. Moto ayeba place wana komona eza Yesu, akoyeba devant bandimi. Donc eloko akoloba kutu botya banderole boye, botya, tomekaki kutu kotya babanderole, bandoki baaventurier bambwario bakei kotobola tobola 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 yango, babebisi babanderole na bapanneau publicitaire. Donc bato mokili eyebi kutu papa date ya Ferre, concert ya Ferre, bayebi yango na Rome. Oyebi yango, pape aya awa na stade des Martyrs. Ta pape aye, alobi nini? Bayebisi eke soki okei, moto atikala kobeta nsima na yo eza Ferre. Bayebisi pape ndenge wana ke soki okei, moto atikala kobeta nsima. Bon, pape moko to ayebi bajaki kutu, batika bajaki na bavandame, bayebi mpenaki e mwana mboka moto abeta wana. Pourquoi date wana ezaki menacé? Yo oyebi date eza menacé parce que Ferre moto afuli date. Bato bakomi kowelela le 24 juin, on dirait neti 25 décembre ya Noël. Ferre a changé date du jamais vu na kati ya mokili. Moto akende kochange calendrier ezalaka nango te. Ensemble et puis ça se voit. Oyebi ke le 24 juin ezalaka nango na calendrier, mais ezalaka nango ya kofulama te. Oyebi ke badate ezalaka ya kofulama na calendrier ezalaka le 25 décembre, Noël, botama Yesu, na le 1er juin oyo eza tobengaka yango bonne année, nouvel an. Tofetaka yango mpo tokoti na nouvelle ya sika. Ozo comprendre? Donc moto asala yango eza Ferre. Moto asali ke non, eloko wana eza Ferre. Donc le 1er décembre plutôt. Donc en fait ezaka le 1er janvier, non, le 1er janvier Noël, bonne année. Le 25 décembre ezalaka neti Noël plutôt, mpo Yesu abotama le 25 décembre. Bonne année, nouvel an ezalaka neti le 1er juin. Ozo comprendre? Eza badate oyo ezalaka mibale na kati ya calendrier oyo mokili eyebi mpenaki tofetaka yango. 1er janvier. Ezalaka férié partout dans le monde entier. Sikoyo le 24 juin lelo bafuli yango epa Ferre, bamentionne yango le 24 juin, ekomi neti date moko boye s'impose, ekomi na succès koleka bonne année na Noël. Ozo comprendre? Eza Ferre, eza ntiaka ve te. Ngai nabetaka lisolo, Ferre azalaka neti Yesu. Tant tobengaka Ferre Jésus, so otali comportement ya Ferre na Yesu ezalaka textuellement ndenge moko. Comment ça? Expliquer biso na. Oh, mais Ferre abotama na troisième mois ya année. Mokili eyebi Ferre abotama na troisième mois ya année. Ferre aza troisième chez bango. Yesu Kristo aseko na troisième jour. Nkombo ya Ferre eza Jésus de Nuance. Nkombo ya Yesu, nkombo ne eza Jésus de Nazareth. Mama abota Yesu, nkombo ne Marie, soki Marie babengaka Marie de Magdala, nayebi te. Bon, Marie Magdalene. Nkombo ya moto abota Ferre, Marie Makesi. Bato faut basosolaka déjà. Fo mokili esosolaka. Donc so otanga kombo Ferre, ozosala liso na mamba Bible. Ben oui, yo monaka te que Ferre aza toujours combattu mais jamais battu. Na ba musiciens, papa, ba musiciens congolais, ce sont des ingrats, bato ya mitema mabe. Les musiciens congolais sans exception, bato ya mitema mabe, balingaka Ferre te. Tokociter un, eza nani? Te, na la mpona kociter koma bato te, bamusiciens ebele ebele basi bafana, mosusu bakoma bacommissionnaire na Matadi Kibala, chambre, salon, cuisine, baza ebele, papa. Te, tokotanga eza nango grave te, tokotanga neti kombo, topesa kombo ya scène. Yango te. Kombo ya scène, neti- Kombo ya scène, bato baza ebele pour ne pas citer les noms. Te, oyo Matadi Kibala ngo bacommissionnaire. Kabose mama, oh, boyeba yango te, ya cop nafingi ye te, eza cop. Eza cop, aosala cop. Azosala cop parce que so na musique esimbi te, okoti retrouver na cop songolo. Mokili eyebi, papa. Oyo basali na ye cop na ye nini ya Okoyeba bafanatiques nini na mboko, kombo na bango bana. Alobi abeta le 24 juin. Sia na bafanatiques nini? Soki akobeta 24 juin, batya sikoyo ambulance na coin. Osomoni pene moto adeye pene neti papa ema na podium, émotion ya bato baye te ko. Donc soki musicien akomeka kobeta le 24 juin, akende mosika te, akende azwa ambulance, atya na coin, basomaka cercueil, basomaka deya libulu, cimetière. Lacoste pas un problème na jet set. Ye kutu bébé. Ah, yaya, tika na yo. Ah, bana bakoyayema. Lacoste eza griffe ti, Lacoste eza griffe. Ya griffe ya elamba. Ya elamba. Donc kaka moto aza na elamba, aza na kombo ya elamba, ye moko akombo na etonga moke etonga. Donc aza dimi ya moke, akobangisa bagolo. Ata moto aza na kombo moke etonga, tonga mpena eza talaka tonga. Le beau de la presse. Publicité ya Ferre Gola esuscité polémique na kati ya République démocratique du Congo et puis dans le monde musical. Par rapport à ça, toi tu peux dire quoi? Parce que esuscité polémique moko impossible. Là, je sais. Eh, polémique eza te, polémique eza te. Te, polémique ezali. Te, eza te. Alobi osali publicité moko ya baloge ya magie. Loge nde? Ah, Congo, ah! Ezali déjà mutu kikola yango wana, bokomi nango, bokomona Ah. preuve na bino. Papa. Bino bokomaki kola. Papa, je te dis ce qui est vrai. Omoni mboka na biso, moto aza motu pene abando alamuki na benoit ke abanda kosokola benoit. Pourquoi fallait alamukaka na benoit? Te, eza publicité. Tolobaki ke tokoloba eloko to mpona nini? Parce que ya des musiciens qui ont passé avant Ferre, tokodétourner stade, tokotya babine, tokotya bavelo, tokotya na pousse, tokokende boye. En tout cas tolobaki ke cette fois-ci tokoloba eloko to bokobunda sikoyo sans slogan. Yango moi bazobunda sikoyo sans slogan. Tosali publicité ezala te banda musique congolaise ezala na publicité. Balobi bien, Ferre asali pena ke baexpliquer bino kutu te. Azalaki ya kolala kolala wana, ezalaki neti atikali bapetit musicien terrain baerégner. Alamuki, abandi kokoma histoire ya sika ya stade de Martyr, parce que bo molema omoni stade de Martyr, Ferre ndenge azobeta yango bongo, alongola défi ya motu te. Ferre nde azoimpose défi na ye, malheur ya moto ayobeta stade de Martyr nsima Ferre. Mais sikoyo, le bocard de la presse, naotolanda dernièrement na émission moko ya chaîne nango na moko ya tombolo, ozoparler sur confrère na biso moko, Charlie Prince. Qu'est-ce qui se passe avec Charlie Prince na Ferre Gola? Et rien, il n'y a rien du tout. Charlie Prince, c'est un collègue. Bagladiateur, bagaulois boza bainconscient. Te, Charlie Prince, c'est un collègue oyo tosalaka ne mosala moko. Aza collègue oyo tofinganaka na bato, tofingaka ye na bato. Toalaka ndenge moko, papa. Tofinganaka, ye afingaka bato, nga mpe nafingaka bato. C'est un collègue. Mais ntango ye aleki na te, balobi ke non, biso toya bainconscient. Soko biso toya bainconscient, Charlie aza conscient. Tosolola nano. Ntango olobi ke toya bainconscient, y compris même kolo olobi ke bagaulois baza bainconscient, oyebi numéro 1 ya bagaulois, c'est Ferre. C'est-à-dire ke ofingi mpe Ferre aza inconscient. Donc Ferre aza inconscient, Charlie aza conscient. Mais tout ça bowela nini? Eloko te. Sosi nde ezali kaka ke batya ye neti directeur ya communication mpona makambo ya stade. Charlie, quelle compétence? Une personne qui a été plus percée, soki bakobenga ngo viré même dans le chaîne de télévision par Adolphe Muzito, lelo azovanda na commune moko kutu, azovanda na avenue moko, courant ezalaka te na mai tone, bato baboya kovanda. Oyo oyebi yango na bandalongo, soki okoki kolakisa motu kaka ndako ke o avenue to bakoya kutu te. Ndako etulaka tulaka, ezalaka te na mai, ezalaka te, papa. Ebongo sikoyo motu qui est conscient ebo qui est inconscient? C'est pas toi qui a voulu te mettre ou bien s'asseoir ou bien te soko kovanda na ndako oyo kutu mai na courant ezalaka te. Ça, c'est des propos oyo ngai nakoloba yango ke ye nde aza inconscient, parce que biso tobokola Charlie. Biso bato tobokola Charlie. Bayebi te, fo me baexpliquer. Bakolo bato babokola Charlie te. Charlie, ntango balongoli na chaîne ya télévision wana epa Adolphe Muzito, akei na dizemri, baloba na biso wana babengani ye, azangaka chaîne. Biso bagaulois toyebi bo totya ye poids. Totya ye mpo na chaîne ya YouTube. Akomi kozwa mwa kanyaka. Lelo akomi kolata mwa baveste, biso bato bokola ye. Sikoyo biso bato bokola ye tozala ba inconscient. Heure moko faut tozala clair. C'est qu'il a remarqué comme moi quelque chose. Remarque eza kutu te. Charlie Mbala liboso akende na Nigeria, affaire moto amemani Nigeria. Ya kobenga affaire inconscient te. Nakopanza eloko te papa. Charlie c'est un simple mwana Matadi ayawa azalaka nani achange. Moni bato bachangeaka mbongo. Balinga kota neti na idéologie ya kota nza. Babiloko eza ebele ba pour ne pas parler trop. Mais fayeba ke ya kobenga biso ba inconscient te. Mpo tokolata ye na nzoto. Ah papa, na trouva ngo injuste. Ngai nakozala inconscient devant Charlie. Ngai ntango yo olobi ke bakola baza ba inconscient. Charlie Prince aza conscient koleka ngai. Ayebake nakolata ye na nzoto, nakolata ye na molimo, chaud de da chaud de yo, nakotika ye te. Oyo esalami na nani na Masamba Débat ebangisa bino te. Neti nini? Stade wana. Papa, stade eza eloko te. Frère aza te ko mokolo mabele bakolo kini. Neti stade ya biso. 100 000 places. 100 000 places wana. Stade des Martyrs. Ah, wana kutu eloko te papa, tobeta yango dada. Fally pourquoi Ye kutu kotanga ye te asa sila. Moto asila bongo naza na droit kotanga ye te. Azoluka adiembela diembela kutu te bayokaka ye lisusu. Bizorbi yango wana ebeti ye nkuka ona album ko. Akomi ko Masamba Débat. Masamba Débat eza epa bato. Okende na ba défi epa bato. Sikoyo où est le mal? Où est le valise? Parce que bino tout boza tout boza entouré na ba problème. Roga roga bino. Roga roga toza problème na ye te. Félix Wazekwa bino. Te Félix Wazekwa nde akomaka un certain moment un porte-parole ya Ferre pendant qu'il n'est pas encore au pays. Il faut un affiche parcellaire. Il y a les gars qui vont que non, faire à obéta ça des martyrs, te à obéta on le 30 juin. C'est porte-parole ya Ferre. Kasi ntango yo aloki na TV, un musicien opasele na TV, opesi message ya musicien songolo oyo okuta atindi yo mpo oloba te, okomi nani? C'est pas porte-parole. Hop, sikoyo biso tobeta ndo le 24 juin, ye atinda biso ke tobeta yango le 30 juin. Qui dit mieux? C'est-à-dire que asala mosala mpunda, un communicateur sans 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 azariarie, soki babengaka yango ayarie. Makambo babiloko epia bato bakanda moko ya mwana mboka mwa bamboka na bino bamboka na bino ya mboka moko soki ozwi ka kanda olimwe na yo mpo oyo epia bato bakanda. Comment yo koleka na TV moto moko avandaka na palais du peuple RTNC na koya Ferre Gola? Yo ovanda na place moko boye eza na référence te, bayebi yango te na Kinshasa. Po matete eza ya ye moko papa. Moni britannique. Le garde de la presse. Toi na baidingo. Le beau de la presse, rendez-vous le 24 juin 2023 na kati ya Stade des Martyrs. Vous proposez quoi na mabelomane na ba fanatique ya Ferre Gola? Qu'est-ce qu'il y a de mieux oyo kozala na kati ya Stade des Martyrs? Oyo bino bato tellement bazozelaki non eloko moko boye ya grandiose ya spécial e kozala na le 24 na kati ya Stade des Martyrs. Koyemba danger. Koyemba danger, po tokoyemba hymne national. Evi makambo tu ya danger. Moto azoyemba wana aza Yesu, moko ntombolo Ferre Gola mwa mama waka nyina grand mukishi. Autrement dit Tshilombo, po ye aza Tshilombo. Aza pena moto ya makasi. Tala tala ndenge bango basangani. Po bakweyisa pena mwana Nzambe esimba te. Ferre aza na ba fanatique na ye ba warrior ba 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 golo. Ba warrior baza ba petit na biso baye koya sima awa. Ba warrior baye na 2020 22 21. Biso tozalaka déjà ba 2008 tozalaka déjà. Donc Ferre aza sûr na ye moko. Rendez-vous eza monene bato baya ebele to savourer la bonne musique le 24 juin na Stade des Martyrs. Voilà, à part ça, et puis il y a des invités au bazar préparé déjà aux Avarats à Stade des Martyrs comme Werrason, JB Mpiana. Concert ya Ferre eza, concert ya Ferre eza bana mboka. Eza ya mutu to, oh ngai nde eza boye po oleka epa biso nde okomi epa ba Ferre te. Oh ndenge eza boye oleki epa ba Ferre okomi epa biso, Ferre akola na ngerengere, oh Ferre akola na bandal, toboyi biloko. Concert ya Ferre eza bo aluba du tout. Likambo ya mboka. Mutu tu, mutetela, mutu ya Bandundu, muluba, muyaka, mukongo, muswahili, wana droit oya. Po eza bo aluba du tout. Concert ya Ferre eza mpona lisolo ya mboka, likambo ya mboka, likambo ya mabele. Ezosangisa bikolo tu. Soki oza célibataire yaka kobala. Soki oza obala te mwana mwasi oza Soki jour la tige oza la Stade des Martyrs. Mobimba na biso tige ya blague te, na temisi tige. Siko tige sikoyo na ndenge ya mystique ya fourmi. Bato baya ebele. Est-ce que par rapport nde toyokaki que le stade ezala en direct, est-ce que eza vraiment bongo? Ouais, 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 stade ekozala en direct na streaming. Eza neti babiloko ya sika Ferre aye na yango oyo ezala te. Tokoyela bango bato de plein, plein physique na plein en ligne, c'est-à-dire que tozobeta ndule streaming plein, ekoleka mpe na YouTube. Concert ya Ferre ekozala neti match à l'époque ya Zaire, Kabamba Musasa, Ndai Mulamba, Ndai Mulamba, o selebi selebi, o selebi, ntina ndenge ozokota bozomona te ndenge mpe bakobanda oyemba, bozonga maboko pamba, mutu na mutu makasi kaka na radio kabu. La sécurité est assurée? Très assuré même. Ferre pire petit bavie na ye danu oleko na pointe Selvano Kasongo na yo oyebi ti, très assuré même. Komi na tour na bino, likambo eyaki na stade? Wana eza ndako moko ekriaka pardon, tolingi biloko wana te. Ferre Marie Makesi aza wana, mama Marie azobondela Yesu, moto akobeta ndule. Eloko wana eza te mosusu te. Mama atika bana no baya, papa atika bana baya pembeni ya Yesu, mpo bokonza likolo eza ya Yesu, eza ya bana mike. Le pouvoir du ciel appartient, appartient mboka na bino, appartient aux enfants. Voilà. Le pouvoir du ciel appartient aux enfants. Venez savourer la bonne musique. Toke na bongo papa. Toke. Français utaka loin. Utaka loin. Tie ya France, tie na Ndjili, tie na commune na Ndjili, tie na commune na Matete. Eh, biteni biteni. Danger. Ekende ka bongo akozwa yango, azwa yango pa akende oja na ndako nini. Voilà, les mots les presse, merci beaucoup. Mesdames et messieurs, totala la publicité, il y a Frère de Ferre Gola et puis on va se retrouver tout de suite après. Yannick Oshege, merci beaucoup. Pibka Mukebo Extrême Muketo, on l'a mis sur la plateau. Je les défends. Hey, je les défends. Allez, je les défends. Je les défends. Je les défends. Vraiment. Vraiment. On est là. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour. Voilà, merci beaucoup Yannick Oshege la caméra, derrière la caméra. Et beau de la presse, moi, question, moi, ils ont un peu parti, ils ont un peu, ils ont dérangé dans les réseaux sociaux, vraiment ça dérange. Hein. Nous avons sur un exemple. Yo nous avons, oza papa, lobi oza bana et tout et tout, voilà. Donne un exemple ndeti nga lokwa nga boye, nalingaka naza na bamakambo na nga, naza na bana na ngai, voilà. Yo nde oza noko osupprime koma mwana na un jour? Na ndeni? Supprime ndeti ndenge na ya bona tatouage na nga. Te, biso baluba toboyaka bana te. Biso tobotaka ebele po toyebike bamaladi ezalaka. Maladi moko ekoya mama oseri wana kantembele alaka à l'époque eye lokoti ata 18 mois. Mwana artiste na biso moko azodéplore awa, alobi azolela balongo. Papa na ye nde aza inconscient. Papa ayembayemba ye na badisque. Soki alongoli ye na batatouage, alongoli ye na disque, mpo ayemba ye na badisque, ayemba ye na badisque ya babiloko moko boye. Leta congolais fakanga ye. Comment tu peux, ben oui, je te dis, comment tu peux réviser ton enfant, ton propre sang? Esali bien te. Ça fait mal et c'est pas bon. Ça montre déjà que tu as tu as tu es tu es irresponsable. Tu n'as pas la responsabilité d'assumer comme tu es net oza mwana, oza papa, papa François. Les beaux gars de la presse, les beaux gars de la presse, vraiment nayebi te. Elia naloba mwa elongo. Voilà. C'est-à-dire que oui. Azo koassume responsabilité ya kiparent te. Okomi oboya boye bana na ye wana mpe bayeba bana na ye. Oui, ça fait mal. Même bana na ye wana, normalement il faut bakangisa ye. Comment okoboya mwana na yo? Lobi lobi mpe okoboya biso. Po eza lisolo ke toutes les enfants africains, toutes les enfants africains basangana bafunda dio oyo, c'est pas bon. Yo koboya mwana na yo te, okoignore mwana na yo te. Bana basala, basala marche. Il y a des marches des enfants, baréclamer droit, bakangisa ye. Nayebi te, bana na ye wana lobi lobi mpe akoboya bana na ye wana. Ndenge awangani mwana na ye wana, akoboya mpe bana na ye wana lobi lobi. Ce n'est pas bon. Ça c'est des, il y a des, tozalaka na droit des enfants, tozalaka na badroit des enfants, naka na trepe a moto akoki ke konde mpe akei mpe droit des enfants. Bon, déjà mona sakoli ya voyageur, est ce que osala travers, est ce que c'est important omona ye azwa? Te, mwana azalaka mwana, mwana azalaka mwana. Faut kotala mpe est-ce mwana yango asaleki déjà plus de 18 ans. Ok, mabele ese etelemi boye, ekomi su makambo mabele. Soki akomi mokolo, soki akomi mokolo, ekomi lisolo ya keno justice français esala mosala. Donc voilà, ngai nakoyo mpona ndenge kaka efface tatouage wana. Te, ezalaka te. Ayembayemba ye, kasi aefface mpe banzembo, aefface mpe bachanson. Yango mwana préféré abanda kokumisa ne Ferre Gola, alobi Ferre Gola aza le plus grand chanteur ya République. Déjà mama bamonaka moluba ti miki menga moluba. Ferre lokola mpe aza moluba, eza bwaluba litonga makili. Ferre ya moluba. Bongo moko tombolo eza wana. Le beau-gars de la presse, le beau-gars de la presse, nayebi te, tokomokenda biso tout doucement na suka. Le beau-gars de la presse, mo nini, eloko nini clé oyo bokoyebisa bagaulois na bagladiateur nyonso to ya monde entier baolanda na nyonso? Te, bato bayeba ke rendez-vous ya monene eza le 24 juin, stade. Bato mosusu bakomprena te, moto oyo alataka pampers. Eza ngai. Eza ye moko atombolo, mobali ya boya puta. Des fois te, omoni te. Alataka pampers na nini oyo alataka pampers. Ndenge na okota mpe na croix. Okota na croix. Bien, pena lingwana batandinga mpena boye, kwetulu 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 ti stade de Martyr. Tokozala wana, papa. Biso toza bagaulois, toza bataka de pointe de base, tozosala défense et sécurité. So moni nalobi mabe, mela essence daye na yo, po biso ngai nasala. Osexcuse te nosolo. Excuse ekozala te, papa. Ngai nakoexcuse yo na mboka oyo? Qui va t'excuser? Qui va t'excuser dans ce pays? Eh papa, ngai nakende ovandi lobona esengo ba excuse yo nani? Eh, oza mboka, toyaka mboka na mboka mboka. Yo moto ofotelanga tika na mboka tia. Soki ezali lo yaka nazongisela, nakosexcuse na moto to. Namoni so toke kote mosusu, tokomokende so na suka. J'espère que oboma moto na Fivette Mayamba. Te, Fivette déjà c'est la famille. Ah, c'est la famille. Asenganga pardon. Ye nde asenga pardon? Bongo mobali akosenga mwasi pardon? Ah ok, mpona yango nde nde tokenda koboma moto. Te, nakoma moto par rapport na Tendresse, boza bien? Pepele. Ebongo mamu mpe pepele, toboma moto. Totikala libota, donc voilà, oma mpena moto ta famille. Tokobanda oyela biloko ya mokili te. Lelo so na daye, bato baya kolela pena plus koleka bato mosusu. Ekozala bango mpe, bango mpe so banda ye, ngai mpe nakolela plus koleka bato mosusu bakoya. Donc babiloko ya mike mike, faut tobomaka moto. Bainvité spécial ya concert eza banani? Soki nalobi, eza susu bainvité te. Mais invitation tokopesa mpe moto, eza mpe surprise. Eza parce que invité surprise. Ah, ok, eza surprise. Mais conseil nini opesa bato bazotya toujours trouble na date wana, le 24? Te, bacontinue, papa. E bongo biso tokozalaka mpona bato bacontinue, mpe bango nde bakomona siko conséquence moko bakokweyela na yango mystique. Bacontinue na bango, bacontinue na bango. Stade de Martyr eza monene, mesdames et messieurs. Stade de Martyr, papa, epa Ferre. Plus de 100 000 personnes. Est ce que ekotonda to ekotonda te stade de Martyr wana? Papa, se kutu batondisaka bato ya Nzambe, alula pambula yo, batondisika te. Bakoyemba mama mikate, asalaka mikate na ntongo ya piloli ya moto yango oyo asali plein kafe. Kotondisa ya nango eloko te, bato bazalaka sûr ke tokotondisa et puis bato bakozala à l'aise. Mais oyebi ke stade de Martyr wana, bato ebele bazozala nécessairement mona ndire elia Ferre. Héritier Watanabe aleki wana, Fally Ipupa aleki wana, abaki: "Je vais retourner le stade, nakotia stade bapine okende." Jésus de nuance. Te te, bato bazala calme. Biso toza slogan ya koloba te. Tobeta ndule mpo na Congo, tobeta ndule te mpona bato baretourne basala. Biso tobetaka ndule mpo na Congo. Mesdames et messieurs, c'était la face à Bob Molema, donc invité spécial, les acquis, les lots, tozalaki na les bogards de la presse, les bogards de la presse, mbanga ya danger, mais lelo koki oloba te. Te, nalobi natumbi ti nyati nyati nyati, papa. Biso toa bambanga, batya baankoro, batya bamopeshipeshi, elembaka te. Biso ndenge toa boto abatakinga manga, batya ntika songo nango blague oyo omekaka. Ngai nakosenga na émission olukela biso siko face à face, c'est-à-dire ozala au milieu. Nazali au milieu, nazolo neti na Félix Wazekwa, ndenge Félix Wazekwa azobeta bino kaka bamasese. Olingi kaka bato kaka. Otie otie bougie na katikati, totala siko bougie kosikela epa na ye. Donc yo, défi olance yango wana, totya bougie na katikati. Mais boso Jean Chibo Chibobwa. Te, eza concept, eza juste Jean Chibo Chibobwa ayebi, ayebi dia masolo. Atya bougie. Salaka déjà idéologie yake ozo invité kote oyo, cas verse otie, cas normal otie, otie bougie si ekosila émission esili. Eyaka baboule, po biso toza bamillionnaire en boule, toza bamilliardaire en stratégie. Totiaka bougie wana, combat cage, qui défend qui. Okotala bato mosusu bakokata na mbanga. Ndenge tomona bango batie kan koto bazoyemba, kan koto bazoyemba. Nakoyeba to autorise sikoyo, tosala sikoyo bougie, totie bougie. Les beaux-gars de la presse, merci beaucoup. Merci beaucoup, Bob Molema. Merci na bato bazo kotala biso. Merci beaucoup na ye moko Patrick Moula Mabana Mwamba, futur honorable député. Si bandima déjà. Ye moko ayebi ambassadeur du play Youssouf yo oyebi match eza kitoko mpe elenge numéro 1 patron et puis président ya ba homme d'affaires tout na kati ya Afrique du Sud fondé Mwamba Muyandos Pepele Charles Chite na mofiniko ya Dobu yo oyebi déjà futur honorable gouverneur je confirme match eza kitoko mpe elengi maman Viviane Molimo na Lège Maître Berado Pointe Zamunda Yannick Kayenga mon invisible Edo Muzamba l'intouchable Mutu nazaki oluka ye wana Yannick Kayenga mon invisible La mon invisible Yannick ah. Kayenga kale azalaka no ndeni wana na yebisu yo hmm. wana aza selo na Nico Shege tokosepela jour te pepele match ya kitoko oza lelo mobimba ah, akosombela yo billet azoya boye akosombela yo babillet makambo tout pepele boza kosinquiete po ani kozala calme Yannick Kayenga azoya na mabele match ya kitoko Ok, merci beaucoup les bogards de la presse. Merci Donc, beaucoup. Moi, je te libère, je te libère vraiment. L'ami qui des répétitions en tout cas. Que Dieu vous bénisse. Bonne chance d'affaire Egola. Inch'Allah. Et bien. Donc, merci bien. Merci voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je dis un grand merci à Yannick Chege qui est derrière la caméra. Merci à tout, tout le monde, euh, à tous ceux qui nous soutiennent de loin, de près. Là, je dis merci infiniment à, à Rachel euh, Lumière, Titi Rachel Lumière depuis Kinshasa. Donc, euh, je salue tout le monde. Maman Joséphine, merci beaucoup. Yannick Chege, totikali kaka wana les boss Jean Chibo Chibobwa libanda na yesu bomoi ezali te on continue toujours avec les informations concernant l'artiste Ferre Gola parce que balobi concert wana soutenir artiste totikali kaka ndenge wana restez branchés sur votre chaîne avec l'émission Face à Bob rendez-vous demain avec euh, un autre invité donc euh, tozwela bino moto ya théâtre tobeta nano masolo ya théâtre Face à Bob Molema avec un autre invité surprise on se retrouve demain merci beaucoup libanda na yesu bomoi ezali te bisous.